Eza monene na se quoi. Donc awa, donc omonaki babetaki ye bouteille, yango oyo eyolakisa déjà, donc na mokongo, donc ti na bamabumu. Oyo eza elakisaki moto azalaki agressé ntina na misapi awa, et puis lokolo ezosalama bien te. Awa vraiment, donc so otali vraiment, omona ino barouge ya nzete babamba ye nga awa. Donc bazali na bainstrument. Ouais, ere na sisaka na moi moko, mbaa moko abetinga likofi moko, attaqué, donc deux personnes nde motu bataka ye nga. Ya nini, baanalyse to tosala ya nzoto makasi. Ntango mosusu namoni keno eloko nde esui keno mpo tokoloba ya nzembo ya bahomosexuel, mais oui, bayebi nga mwana mobali nakosala makambo wana, elakisa keno baya baesprit faible. Donc nde mokili mobimba, il faut bakumisa Dieu le Père. Bakumisa Dieu le Père. Dieu le Père ya musique ya Congo. Neti nani? Ah, neti soi-disant Fally. Ok, oh. Ouais, baagresse eza Ferre Gola, atindana yango baagresse, toyebi bamakambo tu. Kutu bafinga bamama. Bafinga bama Marie. Voilà. Eya bafaible d'esprit, donc seke tolobaka makambo ya solo. Gelo Busolo, moto abwaka alo so yebi makambo ekende so. Ah, donc seke yo so tolandeli bien, oza vraiment na baproblème sérieux na orchestre, mpo Busolo aza noko na yo, akima bango na Poto, esala mpe mwa passe dérangeant. Akima te, boye ye mpe mokolo orchestre, ye mpe akima Kofi Olomide. Esa ye mpe akima Kofi Olomide, album akenda kosala. Te, azalaka na mise en disponibilité. Te, Quartier Latin na bato bakendaka moto akenda na ndenge nini, ezalaka Ferre Gola, sera na Ferre Gola azalaka na Yo aza na doka. So bango Ferre Gola, Kofi Olomide moto banda osombela bango babillet. Ifalaki asala, ifalaki abanda, ifalaki akota na ndia, asali disque ebimi awa, akenda kosala yango na Poto, point. Après asali yango, arula Kofi Olomide, bapesa ye bato nyonso babetela na suka o mise en disponibilité. Aya kini te, te te, pardon, ayaka kini te, eza kokima te. Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya atobi na ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya atobi na ye. Kongo. Ah, vous êtes sur votre chaîne que vous aimez beaucoup. Nayebi ke bandeko baza tellement ebele bakolanda Héritier Ibula. Muyaka na bango nyonso, représentant valable ya bayaka, précisément ato na Kasavu. Toye bandeko, nakopesa basalutation na bandeko to basoutenaka biso partout dans le monde entier. Napesi mbote ya mon vieux Adrisha Motomètre Bebazibeba, napesi mbote na 9278 Mokei, professeur arabe. Bandeko bakonsome chanson Njili, ekosala kitoko na elengi, grand rappeur Simokei na ndenge moke te. En tout cas bandeko tu bakolanda ngai, merci beaucoup à Jires Kwei, merci beaucoup aussi à champion Wadol le tout puissant depuis La Rochelle, merci beaucoup à maman Lanita la Gabonaise, Neli Tambwe, Belle Brida, Jesken Djenga London, merci beaucoup à maman Fanta Fofana, représentante ya bagolo na bagladiateur nyonso, merci aussi à Marie Nzungu. Bandeko tu bakolanda biso partout dans le monde entier, je dis merci à Bruno Lubika Mbongo propre, Sandra Wangata, mama na Petit Bron Junior et Broli Dizamach. On ne sait pas so tokosala mosala oyo mabe to tokosala mosala oyo na ndenge moko ya faux to tokosala mosala oyo na ndenge moko ya bien. Tokiti awa vraiment mpona koyambela bino ndeko na biso Vasco de Gama oyo azalaki sérieusement agressé. Agressé, tokoyeba banani oyo basalaki baagresse Vasco de Gama. Ndeko na biso akoka kotambola te, lokolo eza kobwa te. Ndeko na biso babetaki eloko moko na mokongo, fo toyeba eza nini. Yango tokitaki lelo na palais na ye, eplace oyo afutelaka, tobeta nde na masolo, aexplike biso ye moko moto avivaki événement wana à partir ya 23 heures. Akobetela biso masolo parce que biso tolalaki, toyaka bapele yaya, j'ai été agressé boye na boye, donc babeti ye à mort. Yango wana toye, tokiti na domicile na ye. Muse so oza d'accord nanga na bandeko tu bakolanda Ester Mavagala Mavagalos ya baester, je te sali mwana bata papa Gérard, motema ya mama Joséphine, couple Mavakala mobimba. En tout cas napesi bino bamboto, eza surprise, ye moko ayebi te, mais toyeka mbala moko tosala bien. Bonjour, oh Héritier Ilepo, ndeni? Oh, yo mpoza bien. Ah, kim ezali degam aza ok, musée yaka, donc yaka, donc tokota na yo quoi. Donc kanga porte aza na nsima. Ah, donc Vasco de Gama, toyeli vraiment na domicile yaya. Oh, yango otambo nga bayebisi ngo totambola te. Eh? Ah, nde niko. Mwa moke bien. Mwa moke bien. Ah, natya ata mwa micro. Ah, tosola ata mwa moke. Mwa moke bien. Kasi okotelema te, faut tofanda. Tofanda, tofanda biso wana. Ibula, pardon, zwa de kiti. Tofanda liboso. Tofanda biso liboso. Ah, ok, Héritier, ede biso na de kiti. Zwa nango. Ok, tofanda mwa liboso, pala yango. Wana donc. Ah, de gam azalaki agressé. Tofanda na biso ata boya amakela groupe, totya tofanda dans dega malua awa te, tofanda na biso awa. Ah, c'est mieux, dega malua awa. Bonjour mon frère. Bonjour. Ah, Héritier Ibula, ndeko nanga. Donc naona kuna hôpital ti oyebisanga wana nzela, donc naomona oloka baaventure. Oh, ngai nayebisaki oke na okoma vraiment. Donc ah, boni mon frère? Ya Nzambe, donc Nzambe kaka so Nzambe te, mais ero mpe ntango mosusu ya mwa genre so Nzambe te. Namoni ozobwa te. Ouais. Est ce que bandeko bakolanda biso? Parce que bagaulois na bagladiateur esalaki bango mpe mwa mpasi. Donc nani toyeba mosala oyo toyei kosala, tosalaka mosala yango mabe to toyaka mpona kofinga bato na télévision to tolobaka makambo oyo ezalaka? Bon, nga nayebi ke baémission to toyambanaka, non, tofinga motu te. Non, tofinga motu te. Donc tosalanaka kaka baanalyse ya musique. Tolobaka te ke non, totanga baparent bato te, non, totanga bana bato te, mwasi ya motu te. Tosololaka ke non, musique. Donc na musique eza, nakoloba ndeni, exemple, ntango Ken Piana aosala analyse, esengage ye na esprit oyo Ken Piana aosalela yango. Ntango mosusu, par exemple, mpona Pyroman, aosala analyse mpona Pyroman, aoloba, aotala baqualité ya Pyroman te, aotalaka mabe kote mpe ya mabe ekozala te, na créer kaka kote moko ya mabe mpo. Donc eza droit na bango, so tocomprendre te. Donc on dirait mokili mobimba, il faut bakumisa Dieu le Père. Bakumisa Dieu le Père. Dieu le Père ya musique ya Congo. Neti nani? Ah, neti soi-disant Fally. Ok, oh. Ouais. Bakumisa ye na te, faut bato tu bazala ondie bato na ye. Ah, ok. Donc nde faut toloba bongo mpo oyo ata mosusu tolobaka Mobutu mpo totangaka, toboya ata mosusu kombo. Donc nde na boye nango hôpital. Donc nakolakisa so. Bandeko bocomprendre, c'est très triste. Dega, m'expliquer biso nano ezalaki nini, parce que bandeko, bamama Lanita, babelle Brida, baneli Tambwe, bamarie Nzungu, esali bango mpasi, bajeskin Jenga London, bajean Paul Binda Mastaki, ba DG le plus compétent, DG Blaise Paul, esalaki bango mpasi, esalaki bango mpasi, baya Pichu Botoko, esalaki bango mpasi. Explique biso no réalité yango ezalaki no ndenge nini, esalamaki na heure nini, ozalaki wapi ti baya koagression na Kasavu, précisement na avenue na yo na entrée? Bon, ezalaki biso masala moko bauta Lubumbashi, abenga ifai nalukele flat, baninga nde ezala sikoyo. Bon, esika oyo naza, nayebi mwa baflat nango ya na Yolo, nayebisi ete toke nalali so na hotel moko boye na Yolo, konga na mwa na Yolo. Toke mpe wana kaka nde ezalaka masa oti voyage, abi te dekama tokita, toluka esika moko boye tofanda. Tofandi ndenge ezalaka na suka kutu nabengi Gouve. Donc moto asuka oyo tomona na ye avant tokabwana, avant makambo oyo ekomi, ezali Gouve. Na ye, ah, nataye boye, ah, naa mpe na Yolo, Gouve mpe donc Ah, na Yolo. Ah, na Yolo ndeni Gouve oza oyo te, naa na palin, yaka kutu boye, ayebi mpe esika kaka tozalaka. Aye mpe tofandi ti ba 23h30. Donc nalongwe mpe bien, nalongwe na nga mpe bien, tellement mpe masa na nga na tokende mwa shop ka nde ezalaka. Osali mwa mwa nini? Provision. Mwa provision banini. Ndenge ezalaka, nalongola nga mpe à l'aise. Na heure wana déjà taxi ezalaka te. Ba 23h30 Taxi, déjà taxi etambolaka te. Couvre-feu. Couvre-feu, toya bana Kini, j'ai des moto kaka, j'ai des moto ti kokota na entrée na nga. Donc. Bato yango déjà ti tofandaki na masa na nga wana na Yolo. Donc naye omona motu moko, on dirait déjà tozalaki na ye na terrasse oyo tozalaki, on dirait ya terrasse publique. Donc na bato tout bazalaki 4, mais naye omona motu oyo déjà mpo natiaki ye ka te, nayebaki ye pe te, mais naye omona nde tovandaki na Yolo, motu oyo déjà namonaki ye. Selo sikoyo naye kocomprendre ke non, oh, donc ezalaki on bato yango déjà tozalaki na biso déjà na bango. Ti ntango nalongo ere na kiti na entrée ya avenue na nga, nde namoyembaka mwa bato babengi de gama. Natali, bon, nayebi eno ngaka instant mosusu ke non, nayebi mutu te, nayebi bango te, mais nga na moya déjà moto abengi de gama, nayebi ke non, ntango mosusu bayayaka nde yaka na avenue. Ah, natuni bango wana baya mosika. Baye na makolo? Bango mpe bayaki na moto, baye na deux moto, bazalaki 4 personnes. Bu nazalaki natambola na petit na nga, tambola na petit na nga nde ezalaka. Bu ntango tokota, bato babengi biso, nayebisi bango kaka na buleke eno nde ezalaka bayaya bashokaka par rapport oyo oyebi bavie na biso tozwa te, mais badérangement ezalaka. Tokota, bainsiste liso na bi position, natuni ya nini o te, dega mazela cope moko boye eza. Nayebisi kutu bango taka mpe bon, na ndenge ya mwa ba 20, mwa ba 20 déjà ekotaki, ba 20 tomelaki, ba 20 mwa yo yebi ya mboye. Nayebisi bango bokopa yango ero lobi kokende nango, tokende na petit na nga na moi ma bato ko bando précédé bapa mbamo. Nayebisi petit na nga kobanga te, nga kuna kanisi kaka kino babrigand kaka. Nayebisi bango kote nga na kote na nga banga te, toke buba ye totelemi oyo nde de gama. Nayebisi bango ere bobeli déjà de gama boyeba ete kende ezanga ere na sisaka na moi moko mbaa moko abetinga likofi moko attaqué, donc deux personnes nde motu bataka ye nga. Namoki no moto abetinga likofi, nga mpe naseni nazongisi, nde nazongisi wana. Donc ekomi ya momo mabe. Chance kutu nazali na mwa petit na nga mpe apratikaka, petit na nga mpe apratikaka. Siko ntango namoni ke non, tokoka te, tokoka te, nagangi nkombo ya degama, voisin na biso moko boye azalaka quelque part. Ntango nagangi, natala bo portail efungwami. Donc ogangeli awa to na début kuna? Te, na début. Na début taka oyo eza vinga. Ntango nagangi degama, baomena nsenga, baomena nsenga ere, sikoyo bayoki portail ya lupango moko efungwami. Namoni masala nga moko boye mpe napesi ye mbote, Hervé, napesi ye mbote esika aza so eye te. Mais donc motu kutu petit na yango tozalaki nde ya boye aza na hôpital, nga mpe kutu nde na boye fo mpe naki hôpital po mo corps esa bien. Petit na nga nde vraiment motu babambi eloko na lokolo, donc nga babamba yango eloko. Na tokomona mozebenda elasaki moto azalaki agressé ntina na misapi awa, puis lokolo ezosalama bien te. Awa awa vraiment, donc so otali vraiment omona ino barouge ya nzete babamba ye nga awa. Donc bazali na bainstrument? Ouais, bazali na bainstrument. Donc moko kutu namoni kino ndenge nga kuna kanisa elishete, namoni ndenge akotisaki, ndenge aobimisa nzete. So moko nde abambi nga bouteille awa. Donc bouteille? Bouteille. Ya bière? Ya masanga, ezali bouteille ya masanga, ezali bouteille ya nkolo. Abamba nga na boule ke non. Ezwa wana elongi. Elongi. Donc bayaki ma baagression, babebisa elongi na yo, donc oleka lisu na télévision te? Te, bakoka te. Biso to bana Nzambe, omoi te ke non, est ce que vraiment omona te ke non, quatre personnes maboye taka nde naza, malgré ke non neti bon wana ndeko na ngai, faut bato mpe bacomprendre ke non, oyo tosala baaventure te, bumu mpe mwa cher. Te, kotombola faux, kolakisa eza faux, donc eza na nsima mokongo. Eza awa, awa nyonso awa donc. Ah, c'est ça, nga na otala na nga. Voilà. Namoni yango muzebenda kosala vraiment muzo. Koto nde ma. Bon, eza ya monene donc. Koto nde masiko eza monene na se quoi. Donc awa donc omonaki babetaki ye bouteille, yango oyo eyolakisa déjà donc. Na mokongo, donc ti na bamabumu. Donc oyo eza important kaka so tosilisi, bakozwaka insert na mokongo mpo esala mwa bien, mpo bandeko bacomprendre ke ozalaki agressé, obatelaki kaka elongi. Namoni mpe telefone ezwi choc. Te, telefone na ngai yango epanzani. Donc protéger téléphone, donc empreinte esa esu te. Donc togéraka bachaîne na biso na téléphone, tozala esu teke na bamachine te, chaîne togéraka yango na lelo. Baprotege plus mpo bazwi nga mbongo, bazwi nga babiloko tu, masana masala nga mwana. Oh, bango bazwi babiloko wana tu batie nango. Masala nga sele nga provision, oyebi nde ezalaka bawiski, ezalaka palin, mwa bamiliki, badamas, bani. Donc biloko bango bakende nango. Ntango sikoyo babeti nga awa, nagangi, bayobamba nga molangi, nagangi ke nga akanisiki nana nabukani. Aya naolela bongo, moko aye abeti nga nzete. Ah, sikoyo esala ye bango somo. Ntango nakwei. Ntango nakwei ti bato na lupango wana epa masa na ngai ave ti babima nde po bayaki batelemisi bamoto, mpo ere bamoni bato babimi mbala moko, bamati na de moto, bakei. Donc vie ya mama, bacouvre feu avene ezalaki ya kokauka, bato da balalilali. Oyebi déjà, en plus oyebi ke non, ah, oyebi déjà ntoko dans na moi déjà bazalaka na bango vraiment te. Dans na moi kutu eyaka déjà mwa genre okovanda mpe boye, bamituka kaka nde moto eyeleka moko, mais soki tokomi déjà 22 heures, donc eloko te. Donc na regrette, mais biso ofingaka te, mais ya trop na banda ofinga. Oh. Nga afingaka te, mais ya trop soki ofona banda ofingaka mpo bazwa lisusu raison nde bazwa raison bien te. Ya trop raison na place batinda bato na ofinga mpo tokende na bango, tokutana na parquet. Mais soki okolandisama kotala bandeko bakolanda Vasco de Gama, seke maloba oyo obimisaka ezalaka maloba moko ya vrai nde eshokaka bango, nde bakomi kotinda. Zela, so tobi neti zela, so na obi neti non, exemple Ferre Gola aleki. Aleki neti so mpe bayangana, so mpe fa, so mpe fa, so Fani. So na obi Ferre Gola aleki Fani, est ce que na kosi nango ayebi tenge no Ferre Gola aleki? So na obi Mark Auza aleki Jino Maki, ye aza faux da ya manete lokwa aveugle wana ya kofinga, mpo Mark House twaka na Kisasa, toyebi ke no Mark House soki bocompare na da ya mabe ya vilain ya mokolo babetaka na orchestre ya Connaissance, yango mokolo orchestre alingaka te basala succès. Ape tia ayebisaka bango ke no atya 99 % ye mo, mpo ayebi ke no bavie na ye na bamasa ne baa baincompétent. Ferre Gola ayebi ke no Mark House ndakaka na mouvement na nga. Mark House auta na orchestre monene ya Redi Amis. Ouais, bango bauta oyoka oyo epa papa Tabu Ley, osanti orchestre moko déjà ekufa kala. Sikoyo vi azalaka ni coordonné aka mopepe ke non. Bamisi ebele ya groupe d'accompagnement ebele bazalaka bacoordonné, bamisu bazalaka bacommissionnaire. Eka bayoki kaka keno moninga kuna base révolté epa vi na biso Quadra, nde esali keno bazongana, mpo eya bango bato banda obetele neti Jino Maki, moto banda obetele guitare ta. Sikoyo moto lokola nao Jino Maki, faux guitariste, sikoyo aobetele ye, moto alakisa soit disant koyemba, oyemba bien ndeni? C'est ça. Oyemba bien ndenge nini? Mpona déjà omona, déjà totalaka, tokoluka, omoni soki tosisi émission, toluki ata na internet mamo ya connecté na TV, totya baconcert, omona esika asimbaka guitare te. Bona baconcert kinosana. Kosimba micro na mouchoir. Oh. De Gama, biloko oyo yango moni bazwa koagresse. Baagresse Ferre Gola, atinda na yango baagresse, toyebi bamakambo tu. Baken kutu bafinga bamama. Bafinga bama Marie. Voilà. Eya bafaible d'esprit, donc seke tolobaka makambo ya solo. Eya nini, baanalyse to tosala ya nzoto makasi. Ntango mosusu namoni keno eloko nde esui keno mpo toloba ya nzembo ya bahomosexuel, mais oui, bayebi nga mwana mobali nakosala makambo wana, elakisa keno baya baesprit faible. Makambo ya miziki esukaka na miziki, makambo ya nzembo na bango ekende yango bien, yango wana déjà 2 millions de vues na 6 jours. Papa, eke bien na nini, na YouTube oyo babooster, fait que esa 2 millions na Utrust. Fait ça 2 millions na Utrust. Donc baya baincompétent, baya bafaible d'esprit. Yango omona mobali, omona soki mwana mobali omonaki na omemaka mabende, abetaka basaki na kimokolo, il faut bocomprendre kino kibomwana ne ezalaka ndeni. Problème mpe so omoni kino mutu akomi oluka asala makambo kino nde tozalaka bayaya na kimokolo. Donc seke ye beta nanu biloko, beta malgré douleur, mais beta nanu. Na bomwana asalaka bamakambo wana te, mpo neti nga na to amema libende te, namema déjà libende seki nazalaka jeune. Sikoyo nde nakomi papa boye, na banda oluka o bamabende, sport c'est bien, tokende, mais osanti moto aoluka amema libende mpo avimba. Tala na mokolo bongo, mokolo bongo amema libende mpo avimba. Super, osanti moto aomema libende na mpo avimba. Ta sikoyo, donc moto aoluka asala kiyanke oyo banda komona ntango mosusu keno baburo banda kosalele na Quartier Latin. Bakiyankiki no akala ya banda omoni mpa baninga yo luka ya osala ngo lelo donc. Vasco de Gama, bandeko bakolanda parce que jusque là esalama jour nini? Lelo toza samedi, ezalaki na butu donc ya vendredi. Ya vendredi. Ok, na butu ya vendredi. Jeudi tokokota vendredi. Ouais. Parce que ngai babengi ngai vendredi na ba 15 heures, nameki kobenga mpe boye numéro ebandeki koleka. Lobi donc vendredi, po lelo ya samedi, samedi te, lobi na donc faye kunaki hôpital nakokoka te, donc yango kutu nde naokende siko lobi nakoka ye te. Okoka ye te, mais sikoyo ndeni olali ozokaka bien te? Naoka nde mwa fièvre mwa nzoto. Na biloko babetaki betaki yo na nzoto, badouleur banini? Taka kino esika namoni ma kino bana bango bayuma bino boye bato ebele bobeta motu onde babeti na bango bien te. Babeti yo bien te, mpo na omona elongi nango normal, apaka na nzoto nde mwa baplaies banini te. Babeti na bango bien te, mpo nga maso toza moko moko so na nabeta motu moko na bango na obete mabe elakisi ke no te babetaki yo. Donc mission na bango eza échoué. Taka ke no balongoli nga na bague. Oh, bague monene wana olataka bakasa nini? Etali bango. Mais bague wana ebimaka na mpasi. Taka oya ta balongoli nga. Oh. Taka balongoli nga bague. Oh. D'abord bayibaka babague. Bamibi mais te ibula, mais naoseka, mais ça fait vraiment mal. Et ça fait très mal. Ouais, ça fait vraiment mal. Nga vraiment naloba nga na bon nayebi te, nga vraiment nayebi na nga te ke na makambo oyo, donc totika to tocontinue. Mais alors quand on t'a fait ça, basali yo nyonso basali yo, toi-même comme tu es là, ose reprocher na nini? Na eloko te, naose reprocher, ouais, naose reprocher na eloko te, donc nayebi ke no neti baproblème ya bato naka na problème. Mais déjà babandaki komenacer. Te, na batelefone déjà, oh, tozalaka na bino boyebi. Mponga mpe bauta komenacer menacer. Nga déjà bayebisanga kino bauta bayebisanga kino kokotaka bandal te, wana répondaka moto wana yango moto oyo olobaki no jour na bomona nga na bandal bobetanga to bobomanga mponi ni bourgmestre ya commune ni chef du quartier ya mai ya Makelele, ata chef du quartier ya mai ya Makelele aza te. To bino boyebisanga kino nakota bandal te, neti nga mpe bon bandal mpe bandal. Voilà. Ah, bandal boye na Manike tosala émission. Na bandal. Na bandal. Mais oui. Na Manike. Biso nyonso tokota. Bandal, bandal ya nani? Tofanda kutu l'autre fois na vie na biso Adrisha Motomètre, je te salue, toya na Gouve le Gaulois, na Toison d'or na Lubumbashi. Sikoyo ezalaki wa na bandal. Omona tozala na bavoice ake no sentir yo oh. Nayebi te vraiment so Ferre Gola akozwa ta na ye bato oyo neti tomona bajo moko boye, jo moko boye bamema poto mpo banda ofinga poperve, mwana moko boye azalaka na bangola boye, azalaka na bangola ti bamemaka ye poto na concert ya pandémie, jeune moko boye abanda ofinga papa Hervé fort, yango barécompense ye bamema ye poto. So est ce que papa Hervé asalaka nini? Voilà. Asala eloko te, akipa ye te, donc amona ye wana ya basentiment ne, mais biso sikoyo wana ya bafaible. Siko biso ya sentiment te, biso neti so neti nalobi nzembo ya nzoto ya nzembo ya homosexuel ya motu déjà aoloba makambo bongo, donc eza nzembo oyo keno ya bahomosexuel. Siko nalobi mabe ya nini? Mabe oyo nga nalobi eza nini? Peut-être ekozala mpe bafani révolté mosusu, l'artiste ya question aza na ye ayebi ne makambo wana te, bafani kaka nde. Bafani révolté, donc eza masolo balobaka kino na bafani na bango jour bokozwa ibula. Bosali boye. Eya déjà masolo. Eza na biloko balingaka deya na bagroupe na bango ya bawhatsapp bani nde basololaki so bokutana degama, c'est parce que tolandi nga mona émission tosala na gouve, namona commentaire moto akomi abi kala mingi to okokufa, akomeli gouve yo kutu kala mingi to okokufa. Ata mpe na tia mayele na bacommentaire mosusu, kala mingi te bakokangisa bino. Donc nga kutu naa na problème te, nde makambo ezokende Busol mpa kofunda mpe bango mpe kuna na poto, Gelor Busol, oncle na nga, bakanga ye passeport na ye, naoyebisa bango siko bakanga Busol passeport na ye. Bazongisela passeport? Bazongisa passeport te, donc so eyeke boye vraiment kinoki motema mabe ekende mpe Busol mpe afundi mpe, afundi mpe kuna mpo na passeport, mpo eza identité na ye. Gelor Busol moto abwaka alo so ye makambo ekende so. Donc c'est que yo so tolandeli bien, oza vraiment na baproblème sérieux na orchestre, mpo Busol aza noko na yo, akima bango na poto, esala mpe mwa passe dérangeant. Akima te, boye ye mpe mokolo orchestre ye mpe akima Kofi Olomide, sa ye mpe akima Kofi Olomide album akenda kosala. Te, azalaka na mise en disponibilité. Vi. Quartier Latin na bato bakendaka moto akenda na ndenge nini, ezalaka Ferre Gola. Oseka na Ferre Gola azalaka na yo aza na doke. So bango Ferre Gola, Koffi Olomide moto banda osombela bango babillet. Efalaki asala, efalaki abanda, efalaki akota na ndia, asali disque ebimi awa, akenda kosala yango na Poto point. Après yaka asali yango, arula Koffi Olomide, bapesa ye bato nyonso babetela na suka o mise en disponibilité. Aya kini te, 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 pardon, ayaka kini te, eza kokima te, ayepa kimaka, ayepa kimaka. C'est bon, Vasco de Gama, toyaki kaka juste mpona korendre visite. Ouais, na ok mpe donc. Oyeba ke ndenge ozali malade, banini, ndenge état de santé na yo par rapport na ndenge baagressaki yo. Bandeko, ça fait très mal, eyoki kosala mpasi. Héritier Ibula Muyaka na bino, eyoki kosala mpasi. Omoni vie ya bamakambo ndenge ekomi kokendele, oyo ekomi baagression ntina badomicile, eza esu kitoko te, eza esu kitoko te. Obima mbala moko. Te, tozala gouve. Ah, ok, eza esu kitoko te parce que ndenge makambo ekokendele, ekomi kosala mpasi na mawa komona jeune frère ya bato boye. Il fait sa vie ana chaîne na ye, il cherche, akoluka oyo baimpere bayembi nini tosali te, mais toyei koluka, me bakobenga biso bafinance. Oyo yaya azoluka vie na ye, bino boye koagresser mpo azotelemela culture ya mboka. Toboyi baantivaleur, toboyi bamiziki moko ya terre à terre, mais to tokoloba, tokomatisa bavrai valeur, mais bino boya komenacer bandeko. Baexcuse, bozoya komenacer, kobeta elongwe makambo ya miziki, ekomi makambo kobeta, parce que kobeta beta nde na podium, yemba, tika autotune. Naoba otika te. Na bandeko balandi yo, okoloba na bango nini mpo tokomi na biso na suka? Na olobaka ke non, eyolakisaki non, Ferre Gola a puissant. Donc eyolakisaka Ferre Gola aza puissant, mpo soki ezalaki bongo te, mais ce message na biso ekotelaka bango te, ekomelaka bango te, mais elingi esala eloo te. Donc seke makambo nyonso tolobaka edérangeaka. Edérangeaka. Donc moi te, oyo bakene ezala nango ya lokuta. Te, oyo bakene bango basalaka yeno badélire, mais biso sikoyo toya, yo soki oye kopanza, guvele golo aya kopanza, osentir. Donc o Tarik aye nde tozalaka wana, fiston frappe, killer, donc so osenti ke non, odégage énergie. Oyo biso yaka maboki te, oyo biso yaka makambo ya solo. Nalobi na bango ke non, bon, bopemisa nao kotia banzembo na bachaîne na bino, botya yango na Utrace. Ok, boke kobuka mur ya Jéricho. Buka mur ya Jéricho. Wana défi. Ato nzembo yango ekomi 250 millions, ate ekomi na 1 milliard, esa nango eloko te. Nga mpe nde na boye kala mingi te, prochaine déjà c'est bon, courrier AdSense ye, nga mpe naosala makambo Mobutu asalaka, ndenge aboostaka banzembo, ndenge nga mpe naobanda kala mingi te, naobanda kobooster chaîne tya mayele, naobanda kobooster yango. Mais nga nde te na booster te, po wana ya lokwa na otriche. Wana otriche ko obima tricheur. Tricheur bikobi. Voilà, Degama, bandeko balandi yo. Napesi kaka bayebanga nyonso mbote, bazalaka na biso, nayebi bagaulois, bagladiator, tout. Numéro ya contact na bandeko balandi yo, peut-être moto mosusu akosoutenir yo na mwa mbongo ya pomade, moto mosusu akosoutenir yo, tala kaka. Te, soutien na bango déjà nde batalaka biso eleki déjà ebele, eleki déjà ebele. Mais numéro nango eza +243, eza 89 68 57 006. Obandeli yango. +243 89 68 57 006. Voilà, on est fini là. Na bandeko to balandi biso, en tout cas merci beaucoup. Tokotelema na biso, tozonga, ozonga no place ofanda na banini no bandeko to balandi biso. Mon vieux, en tout cas merci beaucoup. Abel Brida, Nelly Tambo, Jessica Njenga, London, napesi bino bambote. Nancy ya Babele, mwasi Nzambe, je te sali. Marie Nzungu aussi, je te sali. Queen Mader, je te sali. Tolingaka nabenga obongo, tozalaki na domicile, toyaki kotala Vasco de Gama. Tobima, tozalaka kufa ya ebo, tobima mama. Voilà, merci beaucoup aussi à Héritier Ilepo mpo bafandaka vraiment na Vasco de Gama, oya kofungola biso porte. Cameraman. Cameraman, monteur, donc cordon ya Mayele ezalaka nde ye. Na comprendre te, Héritier avimbi te, ye azalaki te. Ye azalaki te, ye asalaki abandon de poste. Asalaki abandon de poste. Faut kozalaka zalaka mpo esala bien. Donc merci beaucoup na bandeko balandi biso. Abonnez-vous massivement sur cette chaîne ekosala kitoko na elengi. Bozongiselaka biso kaka ascenseur, ekosala kitoko na elengi. Merci beaucoup, tomonani soki Nzambe. Merci beaucoup aussi à Musée na nsima caméra, pourquoi pas Hervé Bositampene. Tomonani soki Nzambe azongi nanu te. Play. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Congo eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Congo.